Baméchant, nayoka te. Ya Dani, nayoka te, nayoka te, nayoka te. Okitisa mongongo déjà, azala no calme. Nayoka te, nakomi na kanda, nayoka te. Ya Dani, trop c'est trop. Tata na nga akufi te, heure nyonso bafinga tata, trop trop trop. Baza bango bandoki. Chantal aza ndoki, parce que moto aza na famille, bakotika afingaka bongo te. Chantal aza ne ndoki, auta soki wapi yango, parce que na bafamille oyo bazokota, bango nyonso baya bandoki. Donc famille na bango baya ndoki, parce que mwana oyo abotama na éducation ya bien akoki kofinga ndenge akofinga te. Leti, ata bafingi, bakomi na bango batalaku, échange bato eloko te, parce que baya na rien, bazovivre nsima na biso. Sans biso bakokoka makambo te. Donc bakomi kaka bavandi, bafingi, bakoti, bavandi, bafingi. Donc totraumatiser bango, ocomprendre te nde baza wana. Ntango bango etikali moke, 666 wana, mamingi na Chantal wana kutu ayo tobota se abima mopepe. Ndoki ya kala, mibali bakima ye, baza bandoki bango mibale. Chantal abima na Kinshasa kuna epa trois pasteur, abwakeli Shagi maladi nzoto. Nga azalaki témoin. Baza bandoki, babunda na bandoki te. Baza bato moko, bitumba ife ezala ya butu, baza bango na butu, biso tolali, bango bazotambola. Baza bato te nde baza wana. Omona te, heure nyonso baoloba, soki oye a bazoloba, ekochange bato eloko te. Kofinga oyo nini te, oyebi baplainte nyonso toportaki. Ye asala émission, tozwi yango na vase d'honneur, tozwi baémission wana, toenregistre. Aofinga ya César, ayebi te ke ya César aza mokolo, aza na bana mokolo. Place bakobomela bango, baoyeba te. Me bayeba makambo baofinga na su eza te, eza ke makambo nga neti nga Chantal naoloba te. Bato basi babengi nga, balobi makambo mosusu oyo nakokuta ndeka na nzela, nabeti ye. Mami, nakobeta mami Chantal, nakoluka ye, azalaka na Paris, nakobeta ye. Mobali natambolaka minduki, bana na ngai batambolaka na minduki, bana ya nanga. Nayokaka yo, nayokaka yo. Nga Leticia, nayokaka yo, me nayoka te. Nga faut nabunda. Kado na opia papa na nga, kado na opia ya César. Nga faut nabunda. Omoni nga nga na eloko ya nzoto, moninga mwasi atya motu na nga na se te. Omoni mami, baChantal tu baodépendre na mami. Alors il faut tobanda na kobeta mami sérieusement. Chantal wana koma, ekoma nde makambo ya kokoma. Déjà aza illettré, ayebi kokoma te. Moto abongo oswana na ye, aza déjà illettré nde aza, ayebi ata kokoma eloko te. Chantal moto alibomo, omona te ke kofinga, azofinga, ameli déjà badiambe ebele. Moto azanga famille, awuta so na jungle nini, bazanga famille. Omoni bato ya normal bakofinga bongo leti, eh? Bazanga famille, bauta soki wapi yango, abimi na kindoki na ye, abwakela bato, balanda bato ntina Kinshasa. Likambo eza na bato bacomprendre, eh? Bazolanda, bazofinga parce que biso tokendaki Kini, tomoni kindoki na bango. Kindoki na bango ebimi epa trois pasteur. Moto azofingaoloba, batangi koma Walesa. Ngai apesi bango 2 mois, ngai apesi bango 2 mois, bakosenga pardon mpe bakobela maboma. Oyo mosusu wana déjà boma bana nde na Kinshasa. Baza bandoki, basali association bandoki. Omona te, biso toza bato ya moi, bango baza bato ya butu. Baza bandoki nde baza, todécouvrir makambo na bango ebele. Mami Ngenda se confie na nga, aza ndoki, asimba bakisi, azobanga nde nabimisa. Ere ayaki epa Walesa, bazobanga, mais eza basecret basolola. Omoni ya Dani, ya Dani, omoni mami Ngenda? Babase classe. Ya Dani te, ya Dani, ya Dani, mami Ngeni akomi otyanga misapi na nsima. Oyo ekomi lokwa mami Ngeni alinga alala nga, odétruire na foyer na nga, odétruire makambo na nga, okoma olata tata na nga, bana na nga. Omoni mami Ngeni, komi ngamu na banda na ye, nga kaka na osukisa mami Ngeni. Nga kaka faut nabunda na mami Ngeni mpo nga nazwa kimia. Ako akomi ye, alobi akotika nga te, alati biso mibale. Mami Ngeni kanga na ofinir ye. Ausisa yango, bakosala te. Bato bazanga famille. Chantal kindoki, abanda deja Kinshasa, aboma papa na ye na Kinshasa. Ba bandoki te, ba bandoki. Moto ya Nzambe, moto ya Nzambe ezobeta bango, baza bandoki. Nga namoni vase d'honneur ndenge azosouffrir na Kinshasa, azolela. Oke pa pasteur oyo Chantal Bola, okende bo Chantal Bola, moto azolivre mwana na ye epa mobali, mwana 3 ozolivre ye. Leti, nayebisaki bino baplainte boportaka na bamosusu, même Chacha, nayebisaki ye, même nani, nani komi nani, comment il s'appelle encore, ta copine, nayebisaki ye mpe. Josiane Mondele. Epa baavocat, il faut tosauve bana, tosauve. Omona te ke mami Nge na nsimba ya mwana sexe. Oyo wana akamati alivre mwana me baza bandoki bango nyonso baa bato ya butu. Hein? Kolekisa pema koloba no makambo ebele te, toza kala te, toza minuit, osambela, olala, otya bana no na bapriere, baa bandoki. Oyo Ya wana Dani, asimbaka mwana trop c'est te. trop. Oyo wana akamati Trop alivre c'est mwana trop. balala ye. Nzambe akita te mpo astope makambo mosusu. Trop c'est trop, ekomi Nzambe trop. akokita, Nzambe Omoni lelo asalaka, Nzambe ekomi akokita. trop. Leti, Ekomi nga trop. napesi yo temps eza mokie, baosisa bango, Nzambe asalaka. Temps eza moke, oyo wana ko tala neti Chantal wanga nayebi ete Oh, fille ya wana natika Nancy. komona ete na Si si, si si, banda mpe tobanda mami ngeni na mpe abetane mutu te nanu mpe abunda te nga mpo na tata na nga mpo na ya César mami ngeni abunda mpo neti mami Chantal ngeni wana asimba ndoki ekipe wana ndoki wana mami ngeni Chantal fo abunda nayebi ye te o abanda namona ye na bitumba vie te azoleka nde kaka na internet azotanga nkombo na nayebi ye te mwana mwasi wana nayebi ye te ndoki wana ameli baliamba na mibali bamibali na bango mpe baka ndembo mpo mobali oyo ase respectaka otika mwasi na ye aloba makambo wana azoloba te. Nzambe abundaka, Nzambe asalaka. Ngai na oyebisa oleti ndimela ngai napesi bango deux mois ndimela ngai eza na justice ya se na justice ya Nzambe. Ngai nayebi bango te. Chantal wana nayebi ye te, nayokaki kaka azalaka ndoki, ayebi okoma te, ayebi eloko te, bana nde bakomelaka ye, alalaka mobali na ye, amona susu azwi mobali anani na bana na ye, eza normal te. Bongo sikoyo bazoloba mutu oyo aza na famille ya normal aloba bon te, seke famille yango bango nyonso baya ndenge moko, bana bango ndenge moko. Justice ya Nzambe esalaka. Ata afingi Walesa, Walesa ochange, Walesa ayebi ya okende wapi. Ata kutu bafingi nde bavandi wana bazosala bani bafingi, mais oyo biso toza na se oyo Si si, tozoprépare Chabrine. yango. Si si. Ah oui. Ya Dani, ekomi sikoyo, ekomi ta ya makofi, ekomi ta ifo babunda. Nga una jeune fille na o se respecter bango comme ba mama mikolo balingi te. Mami ngeni, message eza boye, Kolala na yo. il faut tobunda, il faut tobunda bato mpe bayeba ke makasi ya mami ngeni. Mami so obeti ngai nakangi Facebook, so obeti ngai nakangi Facebook. Omona Mami te fo moto alala abunda. na mwana ye, yo moto oza mwana mobali osimba sexe ya mwana na yo mapuya soki ezwi yo, omona te ke baa bato moko boye baa ndenge moko baa na société baa bandoki bango mibale. Chantal Bola, Mami Ngeni baa bandoki, badisciple na bango bachimene wana Ya Didier, ya bango nyonso Didier, baa ndenge nayoka bino me lelo na bino oyoka conseil te. Omoni mami baza ngeni, trop c'est bandoki. trop, trop c'est trop. Nga na tinda ete abotama bizengi, bato ebele baa na bana ba problème, toyokaka bango te. Donc okoma na Bato oyoka vie bandoki. ebeba, obanda kotyaka bato mal à l'aise. Tata na ngai na bomoi, Chantal wana papa auta so lesi na na akoli, mboka lere nini? nyonso ofingela nga Chantal tata wana mpo na ndoki. nini? Tata akoli, papa nanga akoli, aboti bana mibali te, aboti mwana mwasi. Nga mwana vie Morik, nga mwana vie Mukabe, papa na nga na bomoi, vie César, père na nga. Eh? Mwana soki aza na libumu azalaka ya mama, soki akomi na mokili akoma ya mutu nyonso. Vie César adopte nga wa papa pa na nga, komona kaka mwana moko boye lokola bangeni ba Chantal Bola baofinga defo na yo. Eh vie, baofinga defo na yo, yo te moto osengamaki obotama boye. Ah trop, Ya trop César c'est aza na mwana trop, mokolo. Leti ya trop César c'est aza na mwana trop. mokolo. Nameli trop, nameli kofinga tata mokolo Leti lokola César yo Ngadi mpe eza bakoloba na nini? bango kaka eza ndenge okoka kocomprendre te baya baso. Leti na ye biso likambo moko eh. Yo ozalaki pire petit ya mami ngeni, bobebani, azwi mobali Nakobeta ye mami, nakobeta bajosiane yo omoni fasi bajosiane oyo. bachasa bachasa bazalaki bapire petit ya Chantal, babeba. Omona te makambo wana eza spirituel. Sikoyo bango mibale balider, bango mibale basangani, omona te ke baa bandoki, omona te Eh, makambo wana eza Chantal ya oloba kindoki. yo leti yo sala video sans maquillage, ngai oyo sans maquillage, vrai bebe, vrai momi. Chantal makolo etengama wana aza ndoki, vanda na yo Vrai kolanda bango te, momi baza bandoki. ngai oyo oyo Ah oui. tatouage oyo tatouage nasala na kini, tatouage, Leti ere osambela tatouage, ekoki, vanda na yo. Likambo eza tatouage. wana kaka yokanga leti, likambo eza wana neti ngai na oswana te, na oloba te, justice esala, justice ya Nzambe epesa me nga nakutana na bango na nzela te. Chantal mokolo na kokuta nde nakobete mpo obunda na nga te, nakobeta ye na niveau moko akocomprendre te. Mami mokolo na kokutana na ye nakoye kutu nayebi ndako na ye, nasi na prevenaki ke nakoya. Ye kutu nayebi ndako nde nakobeta ye ndenge abangaka kaka wana, donc akocomprendre te. Mais awa na ofinga te mpo na comprendre ke baa bandoki, mais bandoki mosusu ndenge bazali, il faut kosisa bango na ndenge ya mbongo. Merci la belle, merci, merci, merci. Talaka Mandela kitoko oyo, kitoko ya maquillage. Sia, mwasi abongaka kaka na rouge à lèvre. Mwasi abongaka na maquillage, esalaka bien mpo na mwasi. Chantal akoma, atika kolivrer mwana na ye kindumba banda banda Kinshasa, aye nango ntina. La star, merci. Mama na yo na bana, ozolivrer mwana. Mandela kitoko, beauté ya maquillage te. Tala mbebo, mbebo elengi nanga na mbebo elengi na minu kitoko. Chantal, otala nga na soni, ta minu na nga naka minu pembe pembe, donc minu moko na elengi, mobala olia naka minu elengi, mbebo elengi, vrai nzele sans maquillage. Sia, natiaka maquillage mpo na mwasi. Talaka monoko, ntango oloba na public, il faut maquiller, il faut ozala bien mpo bato balandaka biso. Fo nazala na maquillage, natie bakote mpo na mwasi mo eloko ya litoi na vrai nzele. Bokanisaka nabongaka na maquillage, nabongaka na nyonso, fi complet. Nalakisaki yo libumu. Yango oyo sanduta, yango oyo sanduta, mama bana 5 sans complexe. Nauti obota bebe na ngai na 5 mois na vrai nzele. E Chantal, na nazola kitoko, na na miso ya kitoko, na na monoko ya kitoko, na na mino ya kitoko. Finga ngai na soni, bofinga ngai na soni, na motu mabe te. Bandoki bamonaka makambo na butu, na moi bamoni mabe. Na vrai chéri. Bomoni obebani na mami Ngeni, bajosiane babebani na Chantal, donc poke epanzani, bandoki na bandoki batikali baosala soki association bango na bandoki. Ozo comprendre te, tika bango basala kindoki na bango. Sikoyo eloko na osela bango, bayebi Josiane te, bayebi Josiane te. Josiane adenie liboma, Josiane mondele. Bolanda babote wana te, bolanda ketaki mwasi mwana mwasi mondele. Josiane abundaka lokola mobali. Bayebi Josiane te, bayebi Josiane te. Josiane abundaka lokola mobali, nyama na etumba. Bayebi zo te. Ekoyi mosika ke olala na yo, oke osambela mpo bandoki bayimba banda, bayimba pumbwa déjà. Chantal Bola na Ngeni, ere na bango ya baréunion ebandi, bayimba pumbwa, bake kosala kindoki na bango. Biso mpe bonzambe, tosambela mpo échange nango eloko te. Ngai navandi na ngai na ndako, nasolola makambo na ngai, nazocréer makambo ya vie na nga. Baflate na ngai esili, bango kaka batikalaka kofinga mwasi mobimba. Imagine toi ke yo mama opesi mwana ya 3 ans, balala ye na mobali. Balala ye, mwana aza kofungwama. Chantal aporte plainte, bakanga bato ebele. Mwana Chantal afungwami na se, azoloba mobali ya Sacha. Naboyaki koloba makambo wana ebele, bandeko na nga. Mwana ya Chantal oyo nalobaki, naza na baaudio. Chantal azoloba eza mobali ya Sacha, ex ya Sacha, moto afungola mwana na ye. Sacha alobi eza mobali ya Chantal. Donc conclusion, mwana toboka, mwana Chantal atoboka. Eza jete, eza lisolo vrai. Chantal alobi mobali ya Sacha, Sacha alobi ke mobali ya Chantal. Donc en bref, mwana mokie ya 6 ans afungwama, atoboka. Toloba, toloba te. Naporte déjà plainte contre bango mpona mwana wana. Todefendaka bana, fo babotole.